Bonjour, ici c'est Jeanne Kankou Junior. Je me trouve au Ezel, au Palais 2, pour l'exposition de la dépouille d'un grand personnage qui s'appelle Étienne Tshisekedi Wamulumba, qui est décédé le 1er février. Et si vous voulez voir, il y a une grande partie de la population congolaise qui se trouve ici pour l'exposition de sa dépouille. Et en ce moment, il y a beaucoup de personnes, comme on se trouve dans un endroit où il y a pas mal de touristes qui se posent des questions. Qu'est-ce qui se passe? Pasi ndezo sala biso vraiment na motema. Tala ndenge batoto balati bilamba ya mwindo awa. Elingo lobake matanga masima zwi biso esengeli sikoyo toyeba na kolela na bomoko. Nde yango wana na longwaki na komi na tongo awa na uti Kisasa na ye pona koya kolela elongo na Félix na bandeko na ye na mama Marthe pe elongo na bandeko nyonso tu ya République démocratique du Congo bao bazali libanda bao baye pona koya kolela mbuta mutu. Honorable Roger Lumbala, Étienne Tshisekedi s'en est allé. Qu'est-ce qu'il voulait comme héritage? Étienne Tshisekedi a demandé un état de droit. Mais je pense que c'est l'héritage qu'il a légué au peuple congolais. Et vous savez que je suis parmi les premiers soutiens de M. Étienne Tshisekedi. Il est parti, il est devenu un esprit. Au moment où je vous parle, il nous voit et il nous entend. Et c'est un message qu'il lance à lui. Étienne, il faut ope sangai makasi, ope sangai ngoya, pona makambo tozana yango tolonga yango. Na tango nazali kobelela boyeye aza koyoka ngai, mpo azalaka koyoka ngai na bomoi na ye, na ndenge pe akufi akoyoka ngai. Na banzi tokolonga makambo nyonso tu tozali na yango parce que sikoyo ekomi na makasi oyo ya ye. Oyo ye aza kopesa biso akopesa bandeko nyonso oyo tokozala na bango mpe akopesa Roger Lumbala na ndenge na telemia. D'accord. Ok, merci. Vous pouvez nous dire une parabole à la fin par rapport à M. Tshisekedi, s'il vous plaît? Monsieur Étienne Tshisekedi s'appelle Ntambo Munena et moi on m'appelle Ntambo Mukesa. Et ngolo ba lion ya munene na lion ya muke. Donc siko lion ya muke aye kolela lion ya munene. Nde yango na nga kolobela yo pama. Ok, merci papa. Merci mingi. D'abord, moto azali na possibilité à kozwa corps ezali famille na ye biologique. Mama Marthe, Félix na bandeko nyonso tu. Sima na yango ezali famille politique na ye. IDPS biso toza koya sima. Nga nazali moto ya RCDN, nazali moto ya IDPS te. Oza komona ke mende nazali soutien ya Étienne Tshisekedi. Tozali sima tozotalela bakolo nzoto. Mais biso tozali bakolo esprit. Pozo mona ke toza ko soutenir yete pona kindeko ya loposo, mais pona kindeko ya idéal mpe ya spirituel. Et yo on a tension ni notre tiki na kin par rapport à IDPS et puis par rapport à la population na biso na Congo. Bato tout baza kolinga ke makambo nyonso esalema yamboke nzoto ya mowei ekita. Mais biso tozali ba catholique, ngai naza catholique, tozali ba chrétien. Na banzi ke mbuta mutu Étienne Tshisekedi asa tangisa biso kosala etumba. Biso tokoki kobanga te kosala etumba na bandeko bazali en face o tobengi batu ya majorité. Mais pona ngai soki rassemblement ezu position na kondima yango. Mais na cadre ya moralité na bandi que tokoki kozwa nzoto ya mowei lokola otage te. Pona ngai naza koloba o Lumbala lobaki. Mais na lui que ce qui rassemblement ezu décision ya koloba ke tozela tina mokolo toko sil sa makambo oyo ya 5 ya arrangement particulier wana ngana kolanda pona zali moto ya rassemblement. Mais na bon moto oyo ya ngai en tant que catholique pratiquant, je pense que na moral esengeli li solo atako na tango tozaka na famille. Soki papa kofi tokobanda ko loba makambo ya ko partager biloko te soki nan tokundi ete. Moto oyo abimisaka liloba wana bamonaka yo obele lokola ndoki. Est-ce qu'on prévoit déjà, il y a un plan B où ils ont prévu? Maman, ce qui est na plan B, tozana na plan A.
tobandoloba makambo ya plan B ozomona ke toko na bandi ke bandeko oyo baza na masolo wana ponga Roger lokola na komaki na kotina na masolo wana te bandeko oyo baza na masolo wana bango nde bayebi eloko nini nga nazana lokola mopaya na komaki Kisasa le 15 ozomona ke après 4 ans ya exil esengeli otala nano ndenge nini bato baza kobina kuna na kati okoti na mboka okuti bato baza kobina esengeli oyeba lokolo nini bango baza kobina soki bazobina na lokolo ya mobali yoko ya kobina na lokolo ya mwasi te nde yango wana esprit wana nde moto aza kotinda ngai nazala nano kamwa recul mpona koyeba ndenge nini tokosala. Merci. Nasepeli mingi lokola na moni bino ba mama ya kitoko oyo ya mboka na biso omoni oyo alinga kobena loba ye pa za kitoko. Merci mingi, merci. Merci. Non, ce qu'on benga ngo kiti, on dirait zali kiti eza chipoi. Peuple congolais nda loba kiti kato memaye na chipoi. Kwa zali mokonzo, wale zali signe ya kimokonzo. Ok, merci.